Quem que ela não tá buzobat? Alinha mais macas. Oi, é solo. E aí ninguém mamãe minha. Aquele buma muito de saladiente. E bem muito nem conta bangusu. Abe oui. E a como é Caleb? A boy pra Caleb, ela boy Caleb, a boy. Aza président na ye. Mais il que Ansiwana. Caleb aza président ya Ansiwana. Si si. Caleb aza président na ye. La campagne n'a pas fini à Karim. Non non, a fait. Voilà, bienvenue à tous les abonnés de HB Officiel TV. Merci pour la confiance et fidélité que vous avez donné partout dans le monde. Boza Kolanda émission Nabino, vous me sentez toujours Kotala avec votre humble servante Nana Bola la star, autrement dit 4K. Donc, vous abonnez massivement à HB Officiel TV et que ça a énormément plaisir. Tout à la carrière, on a pu nous des informations super réelles. La chaîne Nabino. Vous avez toujours branché. Là, je dis merci à Tada Sabokota, mon papa Eric Baelo, Lisa Bola El Conforta, DJ Bola Number One, Serge Bola l'impresseur du Papa Chocolat depuis quelque part. Nous avons invité Nanga Francine Balenda, Neto Mekapikobeta Masolo, Kamizala toujours. Bonjour Balenda. Bonjour. Bonne santé. Santé bien, bonheur. Ouais, ça va. Francine, Toko Takamba, qu'on a. Actualité sur internet la bi que pose moto ça au sala ka ba analyse mo ya bien d'après yo ndenge nous ko mona internet ndenge za ko kende internet à Congo mutu passe vraiment internet à Congo mutu passe makasi donc banda na mboko na mona ka makambu bat baswana na donc moto zo pela ya dégâts donc on comprend parce que mutu mutu te c'est ba hôtel de faut ba kali boma po batala c'est ko bongo sport travail ne bat musu ba kama boma de tinga na mutu ki ya banda ne tu me na mboko kasi ko taka ba bisanga ki bo be bisanga te ba ko ma mutu mutu na ko landa mutu mike no be ba donc attends ça ba émission non c'est ba hôtel te banda buzo bakaka mais non amoni yo wana balandi bango ne soki tala kuna voilà mystique Congo mutu passe voilà Francine Congo mutu passe to milaka ko bongsa kaka ba makambu ya internet c'est kalango normal to yeba là au Angola oye parce que tu vas depuis comme on trona Hervé Chinois Noir subitement beaucoup moins distance et puis comme na ken piano tandis que tu as chinois ba kana tela ba ken piano ce qu'on aime des relations wana tibo comme na ken piano comme na niveau non ndene siko boy oye na mo bose boyo kali kamoka mabe so pe ndenge nini to qualité oli msanga ya corona te era ba tout normal vraiment bon Hervé Chinois la mutu na nga koya na nga na mboko yo donc talaka mboka sika oyeba lute na kembi na edanga trop na ayedaka nga ti lelo ayedanga voilà na mutu na nga to kabwana te loko tenini te to za biso bien nga nde tellement que tant na zala tant to bandaka ko zala mingi na ye na zalaki koto na ma campagne siko na ko kende ba pompage kuna patente on est patente ko dans la musique on y a ka ba kutu yo ba chaque fois nyonso ba transport on est bandeli wana musala sika au moins donc mutu pe ko edenga kaka to ga ngana ye ka mutando edenga to ko kende azo filmer nga azo monter l'émission en fait nga su ba transport atetika donc na mona ki ana ndo pese ba charge yango mona ko ko doser moni la ndenge pe ko sola la ken piana ezala ki pe to sola nso normal na ndenge pe to kutana kana ya yambanga na émission o to belaka mambo na sala ka émission na wata voilà na ndenge pe to ayambaka nga to bela mambo pasteur Momboye atetika pasteur ko monene bon te wana mambo kotanga isuti te faut éclaircir ma fantine ba Hollande kasi to belaka ba faux pasteur Momboye ba kotanga ko mo c'est intime na posa ko fula mutu te yeso ko mo ko fula ma nga posa fula te ya solo kasi mutu kotika ba abonné na biso na qu'est-ce que c'est donc faut la clair faut tanga comme non pasteur
boy, pasteur boy. Et ça le problème. Pasteur analyse. Pasteur analyse donc comment on doit tana mingi na ba émission que la prière doit abonner la raison mingi comment ba émission pasteur mabanga. Oh. Pasteur na mabanga. Donc il y a solo hein. Ce que l'aime te Francis Balende babi que depuis la quinte na bébé ni. Il y a solo. Ngala kenga na bébé ni. Pour na ba to ba kenini. Bongabo ke sipo ko sukana piscine boy ba mo bongo na mbite. Kenga na mtabuzoba. Oh. Bo kenga na mutu. Wana mutabuzoba boko vanda kabo muye bémission de sali beauté fona ke na mai fona ke na piscine ayaka bongo ba sali na piscine yeda to to sa da bémission alinga mai mingi alinga mai makasi ya solo ya lingi ba mai mingi ba yeda trop de piscine na ndeni ngaba te ba bloc wana te ken piala ngana oseto da osa banalise pana voilà ando pianga ni pianga lo te mais to sala kaka ndenge zala kaka ndenga bien comme pour ngapela sa ba émission pe na oyamba etu voilà azaki pe bien na ngama BPT mais après akaba ngamba mai na wana lingaki to mai ken piana mutu moko lingi trop mai na ebiso somo ken piana mai nde mai se pa luka ka beta ka boîte na ebaka te do non ngabi te yo zaka lisone soka mai so mai na ndeni te na kufela grand frère na ala mboko taka na yeba na ngate esika na yebe mamono na kufela grand frère na awa do tulaka ngana dance na taole la grand frère na taole la ka ngaba tala nga abiso ko zala kite na ngana suka ndenge nini na ngana zala ndenge nini azole la tala nga donc na kufela grand frère na ngana yebisa ken piana ken ngana kufeli grand frère na mboko okufeli na bi esuka ka wana onenge zaka mes condoléances na mona te na mona te abeli nini onela kama ngana na posa mbongo te loko te c'est moi présence ça là moi bien voilà te ko soutenir kana ninga téléphone kaka courage non mes condoléances ka ya pamba wana mais na mona ngote na mona te donc dérangeanga on a mutu moko tozalaka ne bien déjà na kende rappel on tosala banalise et tout tant on moni que mutu akufeli on ça me fait ce que mes condoléances mais les gars boy na passé simple mais ça nazala ki mutu moko boy ayeba na spesa combo de depuis kala wana lingaka yana caméra vraiment on a mona ki tolingani te ça bolingo moko profit donc c'est utile on a vanda nanga donc c'est ça voilà merci très cher fidèle internaute de HB officiel TV donc vous s'abonner massivement à la chaîne Bip je dis merci à toi Hervé Chidon, notre père de la presse, Serge Abola, l'impresario, oui, Nabola depuis les États-Unis d'Amérique. Francis Balenda, moi, analyse mon sous-sous. Tout le monde qui peut, comédien, journaliste, moi, qui est vraiment exact par rapport que il y a la richesse, il y a qui m'a mébélé, il y a qui m'a tournage, il y a bango, mais tout le monde a comédien, communiste, nakolo bane voilà ko kanisa ba journaliste donc ba kanisa ki fivete mayamba na ebute papa nakolo bane mutakanisa eza Gabriel non c'est quoi est-ce que vraiment eloko wana eza bien Gabriel banda ko finge lelo te pe makamuna nkaleba lobaki ezaka lokwa nzambe nde mutu alataki po moni makamu mususu nzambe akokita te koloba boye amonaki kindweleki mingi kindoki ekomoleka makasi voilà yango amonaki alata Gabriel alata nani la duchesse po abimisa maloba wana la duchesse pe koza pe azaki na concert ya soba biloko wana po soki azalaki pena normal ngaya kosenga pardon te po ezalaki moko abimisa po bato basala yango badose badimie omoni pe makambo wana mpe eza mambo lelo te ya kala toyebi deke balinganaka toyebi mona théâtre bokoki kolingana omoni mais ekoma uzoba te ya salite te ocomprendre bokoki kolingana tomona mpe na banovelas mpe motu basalaki baacteur na actrice basala babolingo te ma basantamo eloko moko boye après bonini après film okosila boye babalani basali mariage mais siko oyo bango bakoma ya buzoba ya salite oyo toyokaka wana eya soni donc eza makambo moko oyo tongo tokende yango nde bakende bamemeli yango te eya kaka ndeke motu ya motu azwa mayele te nga mpe te nasala mpe boye mingi te na dose toyoka mpe te ke oyo moto ya théâtre baza ebele te babalana ke oyo asalaka théâtre mpe asalaka kaka talanaka mpe makambo oyo ebanda nango déjà kala tomona Caleb
vie douce mama chako balana pe kala kata théâtre omoni ba balana wana siko eza malamu ozomona bato ebele desi ba balana na bango siko bango ba commencer ngona nenga salté soki ko bana bango ande côté kuna papa muto ate mwana muto ate ba bakutani donc c'est que matsoki makila ya muto na muto etutani nango boy ko lingana bolingana na nenga salté te o bo commencer la mwana mukenda mukolo ba commencer ba bolingana nenga salté mais soki pena ke batu ba bolingo mo binywana ya propre ke makila muto na muto esangani ba balani o te ke zaka sengo pe biso nyonso vraiment parce que mon épée nani acteur ya vie de l'autre acteur ko bala na Aminata vraiment ba utaki wapi la kata monde théâtre te si donc ezala nango mabete mais tant que les nani la richesse le bail bongo donc eza po mutu abozwa bozonga ba conscience na bino sala ba mabe obo sala wana bolongolango siko tant bato akomi ko sala ngo ba analyse bakomi ko lobela ngo bino bango kangisa bato po bato mutu kangisi wana po ye kutu demo kutu makambo ye kutu nde makambo wana ndeze pa na ye si makambo wana peneza buzoba wana ndeze pa na ye omona po ye pena demo ye pena depuis kala to yoka depuis na bangola to yebi da ke bimara ba jeune garçon mais oui abimara ba jeune garçon donc eza makambo si yebana ye moko lo bango je m'en fous bo lo bana bino siko lelo akoma yokela ngo passe akoma yokela ngo mutema passe komo soye akoma kangisa baninga po eza muso bino ba comédie biso to ba journaliste to ba vivre ka na biso ba star biso foto lo bela mamu na bino tant que le mal le te ce que vous avez dit mon vendre na ndako sala kelo to sala théâtre te lo côté ba ngaba lo bela mamu noté tant on a star fait veut dire attends so ko sala ba kolo bela ngo to ya na peka yo se vie na yo quand ndingo zo tambola o mela masaka la ko kuti côté mo to kolo bela ngo to le kangote ko yo si ko komiki o komo kangisa bato ko kwani le ndo ko ba passe akomi ko kola conscience ko zonga kete makambo ba olo abote na olo ngolo sute le na ko boya buzoba po muta buzoba numéro 00 voilà ya ko boya buzoba te mais le na moni ke ya ko boya buzoba o kangisi pe mais pourtant bato yo bima na c'est que bando kangisa ko ba oni so bien sa vérité na yo bande ko kangisa bango kene o kene na ngola kangisa je t'aime kaninga abimisa ko vérité no ya dégâts kene o kangisa makambo nyonso eza mambo okangisa te ata balobi oza star yo ndimaki kokota monde ya bastar poani star bakolobeli oyo esa eloko te yo kokipe te betaamonke esalingi passe etouche mpona nini babanda kofinye lelo po etouche te bangola pe kuna boyebi makambo yango na bangola kuna boyebi yango bo toyebi te toyebi ya makasi kutu ya jete okutu mamba mitie boya minene yango ezala eni oya minene oyo ndeka ndenge balobaka naki mana bapetit garçon mana bapetit garçon oyo bato de bakoli de basali vie kala donc tellement zananu azana na posa vie akolinga na bagrand garçon nakuba mama top na kati eyosali na makambo mama top ekalinga ba jeune garçon aya kuma mama top ekenda mpe ka bongo kuma mama top donc ekendaka bongo mama top ti lelo abali te poso azalaki na mutu na ye mokolo mobali moko ya mokolo ati lelo baomérite mobali ya mato oyebi mobali ya mato nayobebi ye te bavi wana oyo basala babuzoba na basala na bangola wana yango mona ti lelo ezokitela bango kaka donc babe basala wana ezongelazongela bango ta bato baoloba bo baoloba likambo lokuta te estce oyoki batangoya nakoloba neti mama nini ata okongo mama kalungaka ya bima na mobali boye toyoka ngo te batangi te batanga ta kombo ya nani ya adasa bokota toyoka pe te boyoka te batanga kombo te ya moyindo moyindo kutu mama bato kenda na ye kutu abandaki me omoto buzoba baolobelaka bato deja balekela makambo wana ozomona eza pa makambo oyo bino bosala deja faut mériter mpo so oza moto buzoba te bakolobelo te bakolobelo te so oza moto buzoba te oza comprendre esili bango wana banani basila bisalo bango wana est ce que oyoki kombo na ye na buzobo pote se respectera mi pesa ka valeur mais so zo ko mi pesa valeur te ba osani ba poto ka buzoba voilà Francis Balinda to mona ki pe nani ansi bizolo basali vidéo na Karine Mokondi c'est que no asenga ba artiste comédien tout pardon par rapport ba vidéo ma ndenge le kaki mais et comme dans era Caleb ba tout ba senga nani Caleb pardon lobi ke yela Caleb nani Caleb ba président na eta za ya na yete na ebite ko lobani pona ngo Caleb ba président na eta za ya na yete d'abord Caleb quoi mais ba sala pe ba vidéo na Caleb avant tant Caleb abimi OK moi mosaka liboma akali buma mutu de sala bien te ye pe mutu ne kota bangusu abe oui
ya kobo ya Caleb aboyi pna Caleb na boyi Caleb na bien alobi après ya baza ya na ngata président na te pas tout monde en sa 5 pardon basali vidéo na ans le jour ba 5 ba asinga ba fete comme pardon mais ali boma a raisonnera bien te tondeni aleka la bande de l'école te aleka li boma mutu sala raté po yende ngazana ko boya président Caleb te tango ngako naza comme na benga président na benga président mutu alelo ta mutu kala Caleb ba mutu moko kombo si kenda yekuta zaka na mpupa yebani te ata mu ans aza président na ye mais yebite ke ans wana Caleb aza président ya ans wana Caleb aza président na ye avant ans abima Caleb esi azala azala pe da muto de yake avivaka déjà kano avivaka kano aya mbongo na ye abien siko ye muto bongo yo ke boya osike mutu na esa bien te yango nyuka bes kaka mais ba respectera pe batu quand même ya batu so ko boya te bozo boya e kaka kapa mabo vanzo banjo boya e obiki ko kamwa na kamwe na desi iya ko finga iya ko boya ete na muda ko afingi ye wala za njio e ali boma e asala kilo ko sala na te poti ni boma bomba na vani na katia na babini bo finga karini donc na lali na ngai na ba ba champagne na ngai na olali ba ba papa plus le mission problème na ba fini na Bachina na kokate fo sombela nga oboni ko kari voilà ele on a bimisi ga ko kari akona na ko finga est-ce que une émission normale on ça vraiment asuna batu te a respectera ne batu esili te na sepedité yo kata be émission ndeni to ni kala bon il y a des fonds de cash sinon to continue a des fonds na ndeni ba kota kana émission batu vraiment nga pene émission na ngo kota nga pene ko kata pena to ke ça va Francine to continue mission voilà donc on va continuer à vous obéir. On va faire la monnaie angola za mboka moko mystique ya biso to yaka mabe biso to talaka mboka meni masango bwaki mulangi siko ko ba panza ka mulangi jete siko biso da biloko ekota biso na mutu siko to linga ko to luka kimia sili mama to luka kimia siko na na ka siku ko mboka kimia njo kale zoba lisu ça va Francine to na ko da aussi ki makasa centimètre ka biso donc to comprendre écouter te bakale bana baza bazie moko bo photo respect ça ba voilà baza ba icône mboko na monde ya théâtre to pesa ba ngo valeur ko la te ke mutu mo bo moi moko bo bima na ekaka ko magaka batu akoma ko finga ba Caleb on n'est jamais non là c'est peine la honte voilà calme-toi bébé donc même que parlant de tout HB officiel dès que image on les a déjà coupé Francis Balenda na habité tokotaka mwa muke na affaire ya $500 oyo loi le président de la République ba doté yango na habité so za d'accord nango tandis que ça peut moi la moi si est-ce que parents ni venir à kondima ba la moi na $500 tandis que ba difficulté à monde que la moi na moi si parce que pas ba luba moi ça la richesse à sa richesse na ni pas ba luba mais est-ce que parents ni peut dire oh linga vraiment moi na ba na $500 namoni na baluba nde baluba soyo tikeleka dengulu dembwa soyo naka bambwa mibale esili nango babalisi na bango mwana ndeti nga pena nde na nga boye mobali moyo obala nga $500 c'est en tout cas président limbisa biso sikoyo balobaka nini soki le peuple d'abord na lobi pena papa kita dollar mboka eza ya komata bato bavivre bien te mboka eza na kimi te papa kotina makambo mabala ebati ndeni ete moto botanga ete moto bota biso neti nga na parent na nga sikoyo président oyeno kaka oneli ko ovandisi mboka te okoti sika papa
oui vali sa mboka doze mitu na biso tozwa kimia kota vie sociale na kini ya bien te mboka eza ko beba bato baolia bien te mape mata lipa ka lipa o bato ko soke defa lipa akimi afuta nyonga lipa te siko yebisanga okisa ta vie sociale okoma kota na mabala vraiment franchement opaka mse ko raisonner ça te pinga tu veux que tu n'en payes $10 ne quoi carton plutôt carton $10 carton $10 et voilà ça la maka ko lo baka boy mais siko ke so mais non que coûter un peu et banda ko ba beki ba 3 mois mais batu ka batu ba otia ba 3 mois les batu ka ba responsable le ba ministre mutu normal ok c'est que futa 3 mois aboya na ya kotaka muta 6 mois voilà mboka social les bien te siko ila to mabala tano niveau penza okitamba na sendo la kotula biso to tula na biso te na ko ngate mutabala na $500 so yo kan sa famille nanga ya sans te na desi pena koto na pena bonanga oboyi maman na bopena Voilà, très chers frères internautes, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. On habite cassé balenta par rapport à Ndenga bien on a $500 ou yo bi ko sono d'accord nango te. Est-ce que ba parents ba d'accord nango siko? Ba parents ni ba d'accord nango. Yo comme les parents. Ba musu ba d'accord nango. Leti nga na kutanga na bota kina ko fenêtre ka ya pamba kaka mobali amoni ke ya temwa batuzemi aye asolola moi $1800 na ye. Apesa na famille, apesa moi blo ba katela ki. Siko, tane na nga poye. Nana ngako kata na te na mobimba ale be ko bala ngala 500 papa ko ko kitsa biso makasi bo mote to ko biso moins cher do to na biso logo te na de ni so bala na combien vraiment te di sa biso bala na combien ah maman papa s'il te plaît maman te di lo bela ga biso pe voilà bo simba te tala nanu yo moko mama kano babala na mbongo na bele yo biso $500 est-ce que pena maman ngo zalo ndima mwana pena mwasi mobali na $500 bala olinga wote en plus moi la président peut simba le président lisusu voilà le président azakuti bana quand le président mboka moko jamais que moi le président abala muta pauvre te pour azota mbongo wana aya de famille simba te siko biso ta pasi boye na kuta mbana mama bien après kitamba la ngozwa la valeur oui voilà autant de la classe famille peut étaler là jusqu'au $500 ma dépense wana bon ce que la famille on va perdre ça va pas payer les restes boye ma on a nini po comment vous avez au mat comment ba elo wana tango ye na famille famille na yo wana yango pe ka ba dépenser ba kosama mnyoto ba famille ba zora ba supena na te ko dépenser comme trop même na ba fête ka ya pamba siko yebisanga $500 so garçon musu ba c'est pas $500 attendu ce que ba bike ba musu ba senga ba coupe électrogène ba ni ba moto la pesa ba chef boye ba senga ba simba te ponga mona na simba 500 siko yebisanga wana ka mobali wana wata tinda yango ba 500 pe o ozo se retrouver nango voilà ntango ko bala nga honorer nga ayo ko bala nga $500 apia nga valeur te biwa pété moins cher na bala na moins cher ko ganga no pété si amuta mongo mki biso tamino ko pe boye simba te to ka bala makasi nga valeur te mais papa wala pena kuno beti libanda kita no ko pauvreté mboka na biso estila na voilà ya solo dollar ko manipula mboka na biso te o eza Congo te ka franc et comme na valeur dollar ekita est bien ok donc comme na suka émission na biso Francine na peut soit quelqu'un moi dit non ba fanatique tout wa ko kazo ko landa biso ba dédicace na yo pour na to clôturer déjà émission ba fanatique o balandi biso en tout cas ba tenir biso rigueur te na musala ndeki na pété ba câble na ndenge ke ba biloko musu na moni wana so bo sepel na ngota en tout cas ba tenir rigueur te musala kinda na ngabo moko to pétara moko to zonga normal en tout cas na sepel pe boya ka ko s'abonner na Balinda TV eza chaîne na ngado so boya na Balinda TV bo mona nga en tout cas bo za décider voilà quelques dédicaces pour na balanda biso la pesika Hervé Chino na ngaba mbote belé musala bitoko travailler bitoko so la bien mais là donc ye kaka abangi na ngote ba to boaka voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci pour notre confiance et fidélité. N'avez que vous avez branché partout dans le monde. Yakolananga, votre humble servante Nana Bola la Star 4K. Donc, vous s'abonnez à la chaîne Nabino HB Officiel TV. Là, je dis merci à Tada Sabokota, Mami, Papa Eric Baelo, Lisa Bola, elle conforte, Serge Abola, l'impresseur, et Papa Chocolat. Donc, ce que vous savez là, qu'il y a un espace Carichou, la Moni, gérant la Bissodie Kama. Donc, de bonnes choses à toi. Hervé Chino, notre top de la presse, ma caméra Bassok, c'est caméraman, il y a bien. Donc, retrouvez-nous à la prochaine. Bye.